merci na gouvernement na o nyo so sali po na biso ko kufa ya papa e boti ba problème belé donc grand frère ya papa o ya bengami na kombo ya Antoine Ndombe donc ye wana mutu a lingi ko sentir biso atamuke na mama na biso ani ko sentir biso te mais bon biso pe bon moi na biso et si même pe na maboko na ete et si même na maboko ya Nzambe. Yaona ba mama na paza zoba. Mama na za zoba parce que tangu yo mobala kufi na maboko na yo. Bana na bazeko ya bazo sangana bango. Papa kufi na maboko na ifalaka za na komikitisa. Bana na bazabandeko na bino. Bazabandeko na biso na kuwanga na bango te pole lo papa kufi to wanga non. Me ba yebi ke ndenge papa kufaki na maboko na bango. Donc moi si on attend papa akufaki, il fallait qu'il y ait baki donc na bomi tata ya bato. Azala na sagesse que lelo oyo ba na nga bazaba mikie, bazana ba yana bango mais papa kutu na biso na initia ki ye na ndenge ya mabe, yango moni biso na bana na to kabwana ki na ndenge ya mabe. Quand même leta papa yemba ki yango moko na okufa. Ezala kaka bongo, non mutu soka kufi. Ba yeko bengana mwasi na ye, ba yeko bengana bana na ye, papa tanga ye mba ki yango, biso tozo mwona waka to yaba na miki tozo mwona, ah nje mwango boy, me lilo penande kuna ngambaye, na kumaso na vandi, na tenje mwana, na zo yoka na bi, eh, me papo penande mba pambola, eh, do a ye mba ki, soki natali na ba, ba evolisyon, nyo sotu ya batunde ba kufa kandenge boye, na mwona onsuke kobi epa na biso moko. Papa ndomba kufa ki ya, baki neko senga kaleso papa ndombe. Ate po bo mona ki babi nenga bimise dozo de na morgue. Bo ye barate pourquoi babi a sala ki bongo. Bino bat bozo tala nga bo ye ba. Mesdames, Messieurs, chers téléspectateurs fidèles de l'émission, exprimez-vous. Nous sommes encore une fois très heureux de vous savoir nombreux en ces nets moments en train de nous suivre Kande Tolobaka pour votre émission. Exprimez-vous avec votre humble serviteur Noli Tambou. Aujourd'hui, nous sommes toujours à Paris, mais cette fois-ci, Toye na place na Clichy Awa. Nous sommes reçus na famille Papa Nabiso, Oyo Toebi, Asepelisabiso, Nabanzembo et Belé. Aza icône aujourd'hui à musique congolaise. Papa Nabiso, Pepe Ndombe, Opetum. Oya Bana Oke, Toebaki Biso Nyoso. Aoutaï Kotika Biso, Mikolo Witi Koleka.
jour pour jour, lelo un an depuis Atika Kibiso, Namokili Oyo, et lelo tozana famille naye awa na Clichy, nazo recevoir famille naye parce que na moment Oyo toza ko solo na bino ba téléspectateur na biso na Kinshasa ba tout déjà ba utaki na cimetière pour na ko tia Pierre Tombal naye déjà. Et après, wana bande komsusu baleka ki na église, il y a Notre-Dame à Lingwala. Et ce soir, lelo le 24 mai, déjà ndé toloba jour pour jour, batu bazali kozala na concert oeza organisé toujours en sa mémoire. Na bana ok pour na toujours ba immortaliser artiste comme tolobaka, l'artiste mère. Mais bah œuvre na yende tikalaka. Donc l'artiste ne meurt pas de ses œuvres. Aujourd'hui, na yambi lelo famille na ye o bazana awa lelo na France. Bonsoir ma mamie. Bonsoir papa. Bazo landa yo siko yo na émission exprimez-vous. Tout d'abord basangonini. Basang malam, naza très bien. Naza bien. Na tango yo makambozo le kana Kinshasa sikoyo na mémoire ya papa déjà un an jour pour jour et sali on ngeni est-ce que boza quand même soutenu avant pendant et après liwa ya papa Ndombe lelo na gouvernement ya Kinshasa na na billet ya ministère ya culture na biso. Ouais toza toujours soutenu depuis papa kufa ki le 24 mai année dernière. Tisiko vraiment toza soutenir. Toza vraiment bazo soutenir biso vraiment le gouvernement tisiko makasi. Na bat bazo landa on émission oya exprimez-vous. Et logo nini vraiment ko bakisa lisusu pona tango nde tolo babat bazalaki ko poser Pierre Tombal naye baleka ki na ba église et puis concert muneneza organisé na bana oké na ba artiste msusu congolais en sa mémoire. Lilobani ko lo ba pona ba initiative wana. Diloba pena na olobaka ka ezali tout d'abord kopesa nzambe merci et puis kopesa merci na gouvernement na onyo so sali po na biso nde bino moko nde ko pesi programme lelo ezalaki normalement bat bakene na cimetière na tongo na organisation ya grande sœur Chantal Ndombe o azamo na liboso ya papa Ndombe na mama tozala na mama a me akenda ki pena Kinshasa po na yango na mobali ne Chimanga basa organiser kuna na bandeko msu baza kuna bakende cimetière na tongo balongwe cimetière bayaki na banda na résidence à papa après na résidence nde bakenda ki église na moment o tozolo ba ba concert ezobeta na salle Gromeo golf na Gombe kuna nde sika baza soirée eza kuna en tout cas nyoso zoleka bien. Merci beaucoup mamami général Gradankoumou donc ndongo lobaki toujours toya to mona famille toya to moni famille ndeka lobaki na zape na baleke ya babindombe hein babindombe o bobi bino no sozaki na maison mère papa na ende papa ndombe petum donc to ubiso na sepeli sans biso na banzembo ebele ba mawa tout ça mokolo na kokufa et lelo toza sous na bana na ye bonsoir Joe. Ouais bonsoir les sages no litambo. Oza na mwa liloba ya ko s'adresser na bato bazo landa na émission exprimez-vous pour na liwa ya papa ndenge komela kibino. Ouais, mingo le bezati, il aura trop topé ça va merci na gouvernement onyos basali. Donc eska bazali bazala na kimia, makam nyo sezo le ka bien. Donc ndenge to linga ki ndenge pezo le ka. Et chaque nzambe sa benda ki donc azala ni pena kimia biso pe toza toza na kimia donc voilà mais ba organisation nezo le kana Kinshasa sur place bo bozo mona ngonde ni déjà ba na ba organisation ndenge ba organiser mramunyo son bo munyo ndeni l'équipe bien vraiment ndebo lingela ki. Ouais, organisation a pris bien super bien. Ils ont vraiment bien cassé en dalobi na tongo tout ba kenda ki cimetière. Après cimetière, bah église et puis soirée dans Roméo Golf, bah musicien tout bas au Beta, bah journaliste Bazali tout na gouvernement congolais. Osana moi liloba moi roloba na bateau bazo landao spécialement na émission exprimez-vous lelo. Ouais loro lobeza pena troté na aussi na ba oyo ba qui vraiment papa Ndombe opitum artiste musicien
star congolais au bino tout boyebaki vraiment bowling voilà vos acquis n'ont pas laé bon l'accent on peut pas bananaé vraiment surtout na grand frère na biso baby black voulouzi babine dombe bon l'accent vraiment et ça la biso bien tout monde qui est vos acquis vraiment bah fan naé bah tout naé bah opéna balinga bisi congolaise donc voilà. Papa ndombo petu makufi akeyi atiki biso mais atiki pe bana na ye obazo continuer toujours musique à part grand frère na yo babindombe yo mope lelo oyembaka ouais na yemba oba ming pe ba ye barate ko yemba mais batu ba lando sko na exprimez-vous son rozong samuel le romo déjà à papa sala et batu ba mon ngol sous na émission exprimez-vous ouais son rozong ça na yemba nzimba Élysée. Élysée et Bani, nous avons la paire à cela qui en a 1900 et quelques. N'a pas toi, donc Miami Sonanga, Élysée, c'est quoi tanga, ce qui est quoi, qui est si comme encore, belle salali si va bijou. Là où tu es, tu n'es pas seul, aux alliés, à mon côté, au bijou. N'a ma beaucoup à moto, les yeux dans les yeux. Ome la kama sanga kopo moko. Ta woga koudite po yvo leli sanga sola. Ouais, mesdames, messieurs, comprenez quand même Karel Bilombo, papa na Kenaya, ba parent a keke Christelle Dumbala, toujours bozo l'andabiso général Ganda Koumou. Donc, ndeka to lubaki, ndeka to sola ki, magambango ya ngoyo. Donc, mesdames, messieurs, jaza toujours na famille à papa na biso, donc le feu, le défunt. Ndombe opetum oyo biso nesto yebi asepelisaki biso na ba moment ebele na ba temps ebele na mbi famille na e awa nde biso lo ba toza ba exclusivité nde peto ba vous informer c'est notre souci majeur yango lelo na jour pour jour ya papa na biso un an déjà yango to yepe na contribution na biso poto immortaliser l'artiste oyo akufi atiki biso me ba œuvre na e ka nde tolobaka ezali etikali autre continuer toujours kolanda l'artiste to batwaze belé amen na yambi quand même moi bana na ye oyo bazana likambo ko ba particulièrement na yambi pe li passe ya Joe aza pembeni awo a se présenter na binu moro bolanda e bonsoir mon frère. Ouais, bonsoir mon frère. Bonsoir. Moi Lilo Banabat Bazolanda yo s'est présenté. Bon, ngai Bob Ndombe au babenga na kombo ya 6 étoiles. Minya lo ba vremezati. Lilo bezaka ka ndebo ki li passa na hotel lo ba. Vraiment bato vraiment bandan soutenir père. Batika pe bisoté ba oyo père atika ba kamikaze nae. Lo ba star Congo ba baby black vuluzi fumu gimbang. Na moi na oyo papa tika na kombo 6 étoiles chanteur de guerre quoi na basser na biso ba mami Ndombe donc ba bienvenue Ndombe ba Chantal Ndombe vraiment na ebité merci. Mesdames, messieurs, donc nous sommes toujours là na famille ya defunt Pepe Ndombe au Petum au business to ebi lelo jour pour jour. Un an déjà depuis Atika Biso. Je tiens à rappeler Nabatunyan Sobazola Ndabiso que Papa Ndabiso Ndombo Petum, hein, il est décédé un certain 24 mai 2012 et Lelo Toza le 24 mai 2013. Donc jour pour jour déjà, un an déjà depuis Atika Biso. Lelo vraiment on a une s'adresser vraiment na moi na nae o azaya mkolo déjà awa sœur mamie na si mamie Ndombe wa yambi biso lelo na place nae awa na ngina lo ba est-ce que répartition nenge to mona ra lelo ce qui muta kufi lelo ba tiki ba bien tiki biloko est-ce que répartition vraiment ezala ki bien entre bino na bino bana na famille vraiment est-ce que biloko ya mo way vraiment est-ce que ba kabolengo bien est-ce que nenge ezala to mona ra ba tumisumo ba guerre ya ko kabona ba biloko est-ce que na part na bino likamone komela ki bino te mami Ndombe si e komela ki biso entre biso bana et le kaki nango très bien. Mais entre ma famille et papa, les cas qui vraiment très bien été. Donc, depuis papa, kaka koufaki, déjà ma problème est bandaki. Nala bakutu, ezamo ma longue histoire. Avant même papa koufa, belaka, seri moko boye, mama kele moko bimaka, kuna nangaliema. Bande kone kaka, oh lelo babwa kibiso, oh lelo ko koufa ya papa, et boti ma problème est belé. Donc, grand frère ya papa, oh ya benga mina kombo ya Antoine Ndombe.
Donc ye wana mutu a lingi ko sentir biso atamukete na mama na biso ani ko sentir biso te mais bon biso pe bomo ina biso esima mpe na maboko na ete esima na maboko a Nzambe. Donc ezaka ka ye mutu a kotisi polemiki na bandeko parce que papa ba botami baza trois garçons batikala trois garçons ye a mukolo papa na papa liki na biso tozala ane na Paris a wa pasteur Benjamin Ndombe aza pasteur. Donc il y a une actualité locale moi non bas lié moko à sali polémique na ba oya basi donc famille vous mettez à diviser ma casse donc mais biso na biso bana na oya ndombo petum tozan na biso bien ma camion c'est le cas qui très bien donc par là au lingi kolobake na famille lelo ya papa ndombe lelo ba rejeté bino ba tiki bino bozan la soutien moko li soute ya papa ndombe donc ba biloko na bino nyoso papa zaki nango est-ce que Boza bozwa ki ngo vraiment ndeb divibo bokabola ki biloko nyoso wana bien ou bien boza rejeté lelo na famille ya côté ya papa Ndombe. Bon biloko ya papa tozwa ki ndambo parce que papa akufa ki pa na bisoté. Papa ke no kufa pa moi sino wana kuna mususu. Le même jour azo ke no kufa bazaki ki na li passa ye. Bon mona ke même na internet a lubaki bazaki ki na eti azo ke no kufa. Azala ki bien basoli pe na ye na ndenga ke no kufa e pa ikuna. Donc tant wa kufeli kuna famille ya papa wana ba koma ki bango nyoso e pa ya mwasi wana mususu ba boya ki biso donc tozaki na kineki chasa me na za komona kaka bo tellement na za ki na emotion na za ko kokoka olobate mais par après siko ta na zongi poto na komi kusiko komona eloko moko en tout cas ba bwaka ki biso a tel point en mama zongi poto a zongi suki chasa po ba ki no sala 40 jours a kende ko luka ti papa kulutu na biso po atuna ye problème nini papa kutu na biso abengana ki grand foro nga na landi na mama alobi mama na biso na papa na biso bakabwana ça fait 32 ans bakabwana tandis que ba mapasa oyo bazana 25 ans bazana obana mikie 32 ans na ebite soki a lotela ki ango wapi abengana ki grand frère na ngai tanga bengana bon ba yango ba ekozonga ngai moko suna ekozwa téléphone na bengi papa kulutu a confirmé alobi boza bana na ngai te bana na ngai ezali bana oyo ya mwasi wana mususu na yebisi papa kulutu est-ce que soki lelo papa na biso mutakufa ki alinga ko sala ba jize na ba lidi boy donc eza pasi likambo soki kwe na makolo na yo te okoyeba ngote donc c'est ça quoi. Donc et le roni ni vraiment particulièrement lelo boki ko réclamer bino na bandeko na bino mususu ya mama ya bino mususu aza na Afrique kuna bozo yo kana quand même entre bino bana na bana bozo yo kana quand même boyo kana ezali na ko kabula bilo ko ndenge ezala ke leka ki na ndenge ya bien à part famille bon na mama na bakose ke na buzoba ya ona ba mama na pa za zoba mama na za zoba parce que tangu yo mobala kufi na maboko na yo bana na bazai ko ya bazo sangana bango papa kufi na maboko na ifalaka za na komikitisa baza bandeko na biso na kuwanga na bango te pole lo papa kufi to wanga non me ba yebi ke ndenge papa akufaki na maboko na bango to yeba te papa akufela ki nini ezala ki soki maladi nini parce que azai ko bela te to zaki na kuzi na biso akufaki mususu mais le 23 ye pa zaki na reunion wana o ya kuzi na biso donc petite sœur ya papa moi na nesko ya 49 ans ya osé ye mtakufaki tang bazongi le lendemain la onde papa ki kokufa donc moi si on attend papa akufaki il fallait que ba ke don na bomi tata ya bato azala na sagesse ke lelo oyo ba na nga bazaba mikie bazana ba yana bango mais papa kutu na biso na initia ki ye na ndenge ya mabe yango moni biso na bana na to kabwana ki na ndenge ya mabe donc bazaba ndeko na biso ya musika ya kozala pena na bango susu bo parce que to komi ko banga bango bazaba komi ba element dangereux pona biso baza bande kona biso ya musika donc biso na bango to sukane kaka ndenge to sukane na cimetière esili donc yango wana merci beaucoup toza toujours na bana ya papa le fait opetu ndombe et moi je m'en vais saluer celui qu'on appelle Alice Kachala la fille à tatou babia zaranango partout le général grade akumu Rodrigo Mayemba le boss des images et Angelica Nzumba, Rodrigo Mayemba toujours dans le lobby, Michel Sinté, Drigombagi, papa na Kimia, balobi na ba correspondant na biso ya Londres, Voice of Congo, babi Francois Chipwaka, tozo continuer toujours na banaya
papa ndombe oyo autaki kotika biso lelo eloko nini particulièrement lelo vraiment boyé pour na bo réclamer na émission oyo y exprimez-vous avec votre humble serviteur Nolita Mbwe eloko nini vraiment lelo na mukolo déjà papa kokisi en eloko nini boni vraiment bo réclamer na public bazolanda bino na Drigombaki et puis na bato ba olanda bino na Kinshasa na chaîne Moller Télévision eloko nini vraiment bozo réclamer lelo bino bana ya ya papa ndombe wa te kotika biso. Et là, vraiment, toujours réclamé dans le gouvernement. Aye, baka, gouvernement, il faut asalaka, biloko moko, ke bana ya mouwei, il faut basalaka, na ebite so na kolo bandeni, parce que nazo remarqué on a kini trop. Ma dilo akoufaki, il y avait toujours des problèmes. Ba problème. Le londo mbakoufi, ba problème. Donc, il faut gouvernement na ebite to ebi keza na makamba famille mais amekaka mwa mukie kotala kana niveau ya mowei o ya kufi o ya yebani parce que ezala kaka soki vedeti moko akufi ya munene ya Kinshasa soki kaka bayebi ke mbongo bimaki na guvapo eloko ni sozo bomisa famille na biso ezali kamba mbongo nyoso ane ezali kambu ya mbongo oyo leta bimisa kitan papa akufaki yangwana leta yangwana eloko ezobomisa biso na nini oyo na famille na répartition côté parce que mbongo ebima ke zaki ya mowei oyo bakundela mowei basomba bo basala bo basala bo c'est-à-dire mbongo oyo gouvernement epesaki bino bana ya papa ndombe donc famille eweleli yango c'est ça en fait famille eweleli yango elingaki eye basoki to tikalaki na combien poto pesa donc c'est ça. Mais nandenge suko bango bayela ki nandenge ya mabe. Bango kutute yeka kawana, tata wana. O ndenga yela ki ka nandenge ya mabe. Donc c'est ça, kwa yonga la linga ki, kame mileta papa yemba ki yango, moko na okufa. Ezala kaka bongo. No mutu soko akufi, bayeko bengala mwasi na ye, bayeko bengala bana na ye, papa tanga yemba ki yango, biso tozo muna wakato ya bana miki, tozo muna, nje mongo boy. Me lilo penande kuna ngambaye, na kumaso na vandi, na tenje mbo wana, na zo yoka na bi, me papo penanza mapambula, Do ayemba ki, soki natali na ba evolution, nyo sotu ya batunde ba kufa kandenge boye, na mwena onsukwe kobi epana biso moko. Do na kumu mwena onsukwe epana biso moko keno, eloko wana ekweleli biso, keno papa kufi, famille ba panzani, famille ba saliboye, mama kambwe bele bele. Donc yango wana, na mwene onsuko pe nzembo wana pende zaki nzembo moko, donc ya munene. Mesdames, messieurs, donc nous sommes toujours là, dans le baki, nazana banaya, papa ou autiko tika biso, papa ndombe, opetum, ou biso nesto yebi, aza icône ya musique, congolaise lelo atika kibiso toza pena bana na ye nenga tolobi do na yambi famille na emo babana ne o lelo bayeko ko réclamer quelque chose au bazana ngo auprès na bino na yambi pe bienvenue ndombe o yauti na Belgique toujours o toza na bonsoir bonsoir ouais moi liloba par rapport ya organisation nenga zo leka lelo na Kinshasa pona ena ya papa moi liloba na public zo landa aussi ko émission exprimez-vous bon likam na ngo lo bakaka toi n'a pas si le jour papa kufaki bon on a outi Belgique naé poto sangana bande kona biso po to 5 sa passion bon to sepeli mingi ndé gouvernement s'occuper mon papa to sepeli est-ce que lelo vraiment on a bato bazo landa on émission exprimer vous entre bino bana vraiment boyo kanezali oui boyo kanieli na côté na biso oui boyo kanieli bon na côté mususu na po bazaba ndé kona bino kaka. Si baba ndeko na biso mete pour le moment na ebite po boyokani se côté na bango na ebite so boyokani ali mais côté na biso yali mais entre biso na bango po me ate baba na ba boyokani entre bino bana ya koto na ba elle gauche na elle droite boyokani zali exacte pourquoi boyokani zate bino bana bozali boko elo ni boko sa po ke lelo boza po bino boza bana elo ni boko sa ke po bosangana po papa zali sous wana te normalement fo bozala ensemble bozala uni bon non bino nes bo porter combo ya ndombe bon normalement fo mutmo azala 5 sabiso puisque bon, en fait tu zan en contact te quoi na bango c'est ça le problème uta ona ni ako iko 5 sabino je sais pas fo za mukolo moko na ebite mukolo ya wapi est-ce que mutumsu fo utaka na gouvernement ou bien ngai le roi no litambule sage na 5 sabino ou bien
ba côté à papa ou bien maman ou bien tout le cadio. Non, wande na ebité. Po bon, ebité na o sengi. Oui, ba tende ni yoza ou tu fais partie na famille wana oza moi na pe. Entre bini yipo ko zo courage à lelo, ngai le wana pe moi na to sangana. Ngai te. Ouais. Nga moyenne zo ni no ni ait. Bango ba na ndenge na bango biso beto na ndenge na biso bon. Pour l'instant, pote zana na makasi. Pote zana na makasi, démarche mona pour l'instant to zana honte. Pote ya ngweza ya nini? Pote zana nous parce que nga souci nga na lingi na ba papa akufelaki nini? Papa akufelaki nini? Donc esika kende ko kufa ba bomba secret wana eloko nini o ba sala ki ekuna eloko nini azwa ki shock ni parce que ba yebisa so akena ko kufa na toilette. Akufelaki nini eloko ni ba sala ki ti akoma na niveau ya ko kufa. Donc ba soupçon bima ke bele souci nga yango wana donc bana na ye wana ba yebi sekele oyo papa akufelaki. Donc pour na biso na bango tozala bien il faut baye bisa biso événement ni ne le kaki oyo comme ti na niveau papa kufa parce que papa zala ki bien bazala ki na mama wana faut baye bisa biso eloko ni ne le kaki wana kanda tozala na ngo ti même nga na na méchant au saranate ya liwa ya papa nga donc ti lelo donc il na ebité bana ba bana ya papa bazala bana ya papa parce que papa msozani na bana yepe azana mama msusu me tandinge tozali so hotel yozo talanga tozandinge moko baye Alain bazali bazali na bango bana ya papa msusu bazali Junior Ndombe azana na États-Unis azali ozomona ke ba mama na nyoso tozaki na bango bien toza bien wa yeza petite sœur nanga donc toza bien mais oye comme un niveau ana et comme kitina tel peu papa il fallait ka ya poto bazali ba démarche na grande sœur papa ya poto po ya kozwa ba soin visa e bimi jour o ba kene bazwa papa moi si wana mama wana akimisi papa na braza wana papa za malade ba kimise na braza papa tang bazungi kishasa a pesi condition avant ya poto fo ba ya na moi si wana donc biloko na nyoso soko vani ndeko na nga liwa ya papa uti pa ya moi si wana soko azaki moi si o ya lingaki mobali falati kano bana no baboy kende ko nozwa soin po papa linga a poto te aya kanina pasi mao awa basi mjela bazongi donc quelque part liwa ya papa e wuti na maboko ya fami wana ya mwana biso na bango kaka ndenge to sukana ki le 24 ndenge pe to sukana ki wana yavana na bana na ye biso pe Marine Djouba avant d'ape na biso na bande ko na biso bana ya papa na biso o to mesen na bango donc ya mwana toza kutata na mutu te atia biso ke o nini mo démarche moko ezala toza na posa na ngote. Ok, merci beaucoup Karey Bilombo, Francos, donc Voice of Congo en Angleterre, ma correspondant à Bissau, Bolanda, Bissau toujours. Donc Lelo Boza, Kabozo trouvé toujours flou par rapport à Liwa, ya Papa Ndombe Opetum. Donc Yango anati Lelo, Yango Boza na kanda anati Lelo. Tilelo vraiment, toza na kanda même sur Tali Bangonyo so. Ate pour moi qui babi n'inga bimi c'est deux heures de la morgue. Boye barate pourquoi babi a salaki bongo. Boye bakate batu mingi babenga bakanse babia sake loko moka mabe. Bino bat bozo tala nga boyeba lelo bo vandi ba bengi bino papa na bino akufi place a moi si moko boy moi so na pa wuti azoya na ekiri na ye ya ba modeli na ye mais ba lobi ke babie
les papa kufi abandé déjà que ouais là bien le mouille la kufi batbando le babongo jamais à quoi ouais la bien n'engue ni parce que bas solo lina papa na tongo na 16h sur 17 papa kufi à quoi ouais bien pour na ni yango bomoni babi tongo moi soit na zoya alibi na azolo ba kokota babi alibi o kokota te pour maman la bisona banda ou te potona na monite mobile a sa kufa ki na maboko na ye muta kote mobile na morgue c'est quoi lui a ko luka susu ni yango bomoni désordre na tozaki na kanda babi azaki na kanda ya liwa ya papa na. Ok, merci beaucoup. Donc, mesdames, messieurs, sur l'émission, exprimez-vous avec votre humble serviteur, Noli Tambou, toujours à Wande Batou, s'exprimaka librement. Les propos tenus dans cette émission n'engagent que leurs auteurs. Donc, biso tozana pour transmettre bino, message, nenge kaka, et zalaka. Toujours continuez toujours na émission, na bino, toujours na yambi famille, ya papa na biso, o tebi, aza, icône ya musique congolaise, donc netolo ba icône, donc bon comprendre quand même. Donc bato ba sali e belé na musique congolaise lelo na mboka na biso ce que zaki na ba Europe a na ba France a peut-être on va aussi les monuments moko boye quelque part pour na ba valoriser pe ba sali ba contribuer belé na musique na biso ya Congo. Mais lelo pe na Congo tozo mona ce qui ba artiste ba kufi bazo pesa bango ba mpangu bazo pesa nini tout ça bino lelo ni vraiment en particulier oyo bino bozui na gouvernement congolais ne tolobaka na billet ya ministère ya ya culture. Non pour l'instant ba pesi biso neti lo pango to nini te kaka o ba salela ki biso na ezali déjà belé papa il s'est belé que bazuli bino en charge à 100% biso ba famille to neto utaka na poto to chaki na biso ba mbongo te so to lobito obuka lokuta to chaki na biso lote niye ninga ni nani apa ngai ndenge na so neto so organiser na Paris awa na mobile nanga de biso ba to ba ta poto ba to sa ki dépense parce que nga la sali matanga depuis papa ko fait le 24 ti le 16 ba to bazo za la kaka e pa na ngai donc a part na Paris mais oye le kaki na Kinshasa mutu moko te abeta tola lo baka sala kibo donc l'état asunga kibiso ce qui mapango ko ya bon wana na ebiti mais pour l'instant asungi biso même tina ndenge zo ke na sukawa ezaka kayi donc c'est ça que ça déjà eloko moko munene le kikutu na lo pango ça déjà eloko munene. Ok, merci beaucoup. Donc l'élope ndenge ena déjà papa na moni bat baza et belé à Wananda ku mesdames messieurs donc na kola Sabino nyo sauté bat baza tellement et belé mais to zwika ka bana ya papa ndombe parce que baloba parce que to zala besoin zo bat nyo sauté parce que bon wa kina lika moko vraiment ya ko s'adresser na bino particulièrement na ba téléspectateurs au bino sozo landa biso chez drigombaki.com. Donc to za toujours balobi derrière la caméra Michel Sainte, na bosanité Rodrigo Maemba RM Pro na Chris Baby. To komi déjà ko chité na émission na bino lelo auto yambi exclusivement famille ya fe opetu ndombe awa lelo na Paris Clichy et pa ya mwana na ye mami ndombe oya yambi biso toujours bozo mona na ba koko na ye famille za a vraiment ebelé lelo na passage na bino ya émission o exprimez-vous et lo ko nini vraiment bokoki ko loba vraiment en particulier na batbazo landabino bo s'adresser na public nyonso landabino na monde entier na ba oba landabino na Molaire Télévision na Kinshasa likamnine vraiment en particulier bo ngbo s'adresser na bato bazo landabino na passage na mino émission exprimez-vous. Message pena na zo ko s'adresser surtout na peuple congolais na ba famille ya peuple parce que biso na poto makamone ezala raté mobala kufi baye babengani mwasi mbongo ya bana tu awe za larate ezaka kana omuna manebite sona ba pays d'Afrique musukaka na Congo mutakufi batata mwasi ba papa kulutu babimi eloko wana nazoko s'adresser vraiment batika mutu tanga sala ka mbongo na ye nalobaki ona mission moko boye tanga sala ka azo sala vie na ye azo sala mbongo na ye azo soufri ye moko ezat premièrement zaka mwasi na ye après bana bande copie bazan ba pourcentage na bango mais soki boza bien boza ini mon frère na so papa na biso soko tengi na kacha libota na biso na ebite muta otombo ya musapi alobake papa ndo mazama na ebite soki toza 1000 muta ko balem su papa na papa Paul pomi bazo bien papa Paul muto mabele msa ko ba moko même na quartier ya vandi c'est un papa wazaki na mutema munene c'est un papa wa ebe ko bomba mabe ya famille na ye abomba ki yango
ezala mutu boyaza mabe ya ko bisa soka aza bien ezala mutu boyaza ndengeni ako bisa soka aza bien mais lelo sikoyo tango akufi to munya ngwe bimi po azati ango nazo s'adresser na bato kishasa liwa ezala ko la globe terrestre eleka ke pa ya mutu nyoso lelo biso to ko mutu komi awa 21h51 les États-Unis n'ont pas été hernés. Donc, ils ont le cola, les paniers circulent dans la famille Nyons. Les lois du famille Ndom. L'objet de la famille Moussous. L'objet de la famille famille Madilou, y a Pepe Kalé, ainsi de suite. Awa Tozo Kenezo continue. L'objet de la famille est la bino. Boye Bakayango, quoi est la bino et qu'on a la peine à porter la bino pour qu'on l'ait là. Alors, ceux qui sont là, boye Barapeke, pas souvent à brûler là. Et ça, là, qui peut banner Ndom au Pétou. Y a un azo qui s'adosse à la famille. Botika. Bana boye ba ke soki papa kufi bana na bazalaka na pasi makasi pona si amukili o ezaka na biloko misato papa mama mobali na mwana donc soki bango ba o père de bango ezalaka pasi mingi na si amukini bino ba bozana afrique boye ba kango botika ka ba fami abakufeli tata to bakufeli mama bozala pembeni ya bana bo soutenir bango ezala zalaki nani ezala zalaki nani bo soutenir bango bo zala te mutu soka kufi bo komi ko deranger ba famille musu sorona papa ndomba kufa ki abake ne ko senga kaleson papa ndombe yo so mona ngonde konanga bas kaleson na eba sana ngone tunanga na tuna ba ke ko luka kaleson papa ndomba kufela ba ningi ba retirer succès na yo bende ebite papa kaleson papa ndomba kufela ki na chemise na pantalon ba ke ko na yebite kaka bango na makamu na bango biloko na nyoso soto vandi bana ne ba ozandeni Na mwali lo ba likambo tiko lo basiko inspiringa quelque chose lelo papa ndombe abande ko sa na société ba bengi OK Jazz lelo bana OK zaki OK Jazz ya luambo franco atika bisope na bana OK lelo est-ce que société wana lelo ezo orchestre quand même ngala zongo comme entreprise lelo est-ce que bozana soutien pe ya bana OK lelo si Neti tolo ba awa papa Simaro azana biso na pesi merci parce que sika zali ba ebisinga akin aute simetia azana biso yibango batu barobeta lelo azalaka na biso bazalaka na mama donc si bazana biso po papa Simaro atikale na mutu mususu te a part papa lokola papa kufi boy na azomona vide azalaki na mutu te ok bana ok na batikale ka bango mibale lokola papa zate atikali ye moko Voilà, nani Joski Kambukuta, le vieux Joski Kambukuta est malade. Donc, parce que les bons balais, bato à Simba qui vomit, bana ok. Bana ok, zalaika ka bango mi balé. Oba mati ki pena musique ya bana ok. Nandela ba oba, zalaika ka bango mi balé. Na minto nebi ke papa si mora za abati. Aza kup donc, aza na pas si makas. Azo mona ke loko moko, pilier moko ezaki peme ino an ezali susute. Mais, nzamba pese ka makas. Ok, mesdames, messieurs, Nekala Lubaka, nous sommes arrivés à la fin de votre émission. Exprimez-vous avec votre humble serviteur, Nolitambu Mikolo Babenganga, l'homme des exclusivités. Nabi Kebate Bele, Bolanda système, mais bon, Bozo a toujours Neka Zalara. Et Tokomi Nasuka, quand même, Nabatu Oyo, Baba Soutena Kibino, Bazaki Nabino, Banama Kamunio Sueleki, Ope Baza et Bele, Senamina tourné caméra dans Awa. Bomona bat baza vraiment ebele oyo Dieu quand même moi ba remerciement na batu oyo ba ye vraiment ebele pe na o ba soutenir ki o banda ma amno so ezaglio na mon retrouver mon sourire Dieu ouais on a retrouvé na sala boy pour la sœur na ki depuis 10h na loin parler na 10h et pas sœur na o kuta zo le la rara d'or ba ner o le la depuis tongo azo benga na ki na zo le la mutunyo so benga ya zo le la Donc, nous avons quand même soutenu nous avons quand même un mobile. Moi, la bateau, bah soutenu qui au quand même, bah compatir ensemble, na yo quand même, moi, bah remerciement et ça va bien quoi. Si, merci encore. De vous akinabiso, bouyer les sous sous les lots et ça allait vraiment bien. Moi, ça m'a Igor deux minutes. Vilain fiston Manissa, Gabi Loketo, général Tabapetino, bana lingual, général Gradakumbu, Yoyebi. Vous avez vraiment petit à PRP. Général grand dans comme route na dagné lobby a bagné non nous vraiment il faut que la famille a fait pépé ndombe vraiment général grand dans comme les bourgeois a eu quoi ndenge yo mo lo barama salanga Michel Kamboudi papa mapasa comme Stitoko binotu vraiment la série bina pessi binosu merci à trop boutique famille ndombe té l'action mangé bolingo zali
Donc voilà, trop en lobezate. Patikingunza, Masalangaï, Jikomo, Christian Lokofe, merci encore. Na famille Obimba, na PCP oncle Nanga Pasteur Benjamin. Na moisine Denise, Charline Dombe et puis Patrick Zadou. Na ligne na lobaga na maloba sera otako loba vraiment. Pour moi, Nazaki Kuna na kin, na marambana tu le kaka, na kin kuna le père Koufa ki, avant papa Koufa. Maman wana akanga papa une semaine. Nga na vayi na ndako mouté mezo beta ngayi, mouté mezo beta, ezo beta papa vayi une semaine na ndako. Nga na kasi koutou papa za bien, do ok, na yo koutou papa na gitambo, papa zo lobate, donc azo eba esousou ngayi, te lo kana ngana beta esousou tolo ya wana posè abosa na gyan. Donc mingi ya lobeza te, na remekse ka ka gouvernement, merci vraiment na mingi bo sali pour na biso. Nga vraiment moi na papa ye yo chanteur de guerre. Na remixé lisusu ba ya quartier na biso bana bandal ngiringir selemba ubumbu ma campagne ba bana ya poto bana Belgique bana ya Bruxelles bana ya États-Unis ba Christian Lokofe ba masanangai ba vietnamais ba tutu les tendanciens de Jérusalem na pesi susu na remixé suna bo frère na biso Carlos Saloum super mec na maramtoa salagi pona ya liwa ya papa. Et puis il a remercié Bama Salangapé Oyapoto, Nayoka Kile Nazagina Kin, Bazangaki, Bazangisaki Koyate, Govan di Sasser na Matanga, Bajiko Mongo, ba Christian Zembela, ba Petit Ser, ba Chiba, Chibasu. Donc, merci vraiment, les apasi. Et on a remercié ba Tuto, ba soutenir Biso depuis Kishasa, na Matanga et Papa. Entourage naé papa Simaro auto bazaki na biso elongo balana biso na pesi bango ba merci ebele na gouvernement ndenge salaki en tout cas na pesi ba merci ebele na bato pe balana nga na Belgique na pesi bango ba merci ebele bon mama sango balana ngai na pesi mpe ba merci ebele bao ba soutenir ngai na ba marambutu de loin de près ba merci ebele ba mena bikofo bibish bikofo dede bikofo mobile nanga. Bon, tu sais, il y a pété, n'a pas si tant papa Koufaki, ma sœur, n'a pas si bien, n'a pas envers, il y a Thérèse, n'a pas si bien, merci, moi, et Bélé, ma tuto, à la Nakingaï, ma Chantal Switzerland, à la Nakingaï, ma Georgina, Georgina Bikofo, Debbie Bikofo, Messi Bikofo. Tout d'abord, nous sommes à papa Noli, merci, une émission, vraiment, Zamba Pambola, qui est Libousso. Na ndengo se déplacer ti oyo kotale lo famille a papa Ndombe. Na pesi susu merci pour nos mobile nanga Carlos Salumu super mec. Je t'aime beaucoup. Oya ben sanga na poto na botine bana mi balé. Francisca na Christian. Toza susu ye pas na moi ané Candy Salumu na Rokia Kamba. Na pesi susu merci na sepe makasta na moni petite sœur nanga bienvenue Ndombe. Donc na sepeli mama na Georgina na sepeli na sepeli suta na mona suba mapasa bana papa ya suka Bob Ndombe na Joe Bob okay. Na Joe Ndombe na sepelaki na pesi su merci na papa le kinanga na musika Benjamin Ndombe oto tikali na yo papa nzamba pambolo makasi na mama Denise na le kinanga Charlie Ndombe ba cousine nga na pesi su merci na cousin nga Baudouin Tanfumo mobali ya dada Lokange. Nego pesa su merci na mama Nzumba. Moi si ya papa Ndombe première dame. Oya mama Ndombe ba yembanga na lela chéri Nzumba azala mama nanga ya bana e. Donc ye wana mama Ndombe ye wana azana kishasa oya confirme. Bonne solo kono imbiana. Nana lela chéri Nzumba azala mama nanga ya bana e. Mawe sangi bolingo ndomba lela na Nzumba azala mama na e ya bana e. Mawe sangi bolingo nzamba pambolo papa siko zali merci na remercier les sous sous grande sœur nanga na musika Chantal Ndombe moi si achimanga Placide na bana na enyostu na remercier babi Mvuluzi Mvuluzi yonde. Donc, on a remercié Yoyebi, Petit Nanga Masola Kati, Bibi Shindombe, Didier Ndombe, Teddy Ndombe, Nabana Nyosu, Chris Ndombe, na Pesusu, merci, na Baninga Papa, Papa Simoro, Papa Makoso, Papa Elba, Bango Nyosu, Bayaki, Nabasi, Nabango, na Pesusu, merci, na Bakamara Diamobay Nangai, Automatique Lopez, Dike Kalukemba, Maxime, Bola,
Bazé Ebele, vous soutenez qui Carlos Durand et Makambo Oyo, Bakamara Nangai, Charlie Kunga, Christine Wamba, Annie Kunga, Bozé Ebele, Naba collègue Nanganyo sur Moussala, Napisibino, merci Nzambe à Pambolabino, à Pambolabino, vraiment à Namoussika, merci. Vraiment grand merci, Nanoli Tambou. Déplacement au salut où tu veux la musique et ça l'a vraiment bien. Noli Tambou, les sages journalistes, vraiment Kangi Masolo, tout n'a pas à Paname, Belgique, partout dans Europe, Mobimba. Vraiment merci à trop Michel Sainte, la caméra image sur le monde propre, Pembe Nobi, Miso Bouza pour Naï. Donc, Drigomba qui papa la Kimia. La musique, suite au sol, là, mesdames, messieurs, donc c'était là la famille. Il y a le fait au Petou Ndombe, papa la biso, au Aute Kotika biso, donc jour pour jour, un an déjà. Banda Aute Kotika biso. Moi, je tiens à remercier celui qu'on appelle Drigo Mbaki, papa Nakimia, l'homme événementiel. Donc, Balobi, 24 heures chrono, toujours na Kinshasa, Balobi, 6000 euros. Kalaming était toujours à Kinshasa, équipe tout y a real time. Tout ce qui était à Kinshasa, 6000 euros n'est qu'à ton prometteur qui bino, biso tout ça, bah, toi, parole, quoi. Et derrière la caméra, Ndena Lobaka, si vous avez aimé cette émission, dites amen à celui qui est derrière la caméra, Michel Sainte Kelele. Michel Sainte Kelele, Balobi, le beau quoi, papa, quoi. Donc, et biko ça, là, quoi. Nabo Sanité, Chris Baby, sexy homme. Donc, na bosse sanité, na bino nion so vraiment bolandi biso, mon général grade en koumou, na bosse sanité, mon grand frère, Pajou Simba TTC depuis Belgique, Laura Kanyuka, na batoutou vraiment, oyo bolingaranga, na bolingaranga te, na za toujours wana dans le cadre, toujours de vous informer, parce que vous informer, c'est notre souci majeur. Donc, tosisi émission, awa tomounani pour un autre numéro de votre émission, exprimez-vous avec votre humble serviteur, Noli Tambou le Sage. À Kangiba faire. Merci. Au revoir.